Ezalaka nde rubrique Bulueke plus plus original en mode 4G po difference entre ba professionnels na ba amateurs emonanaka toujours mikolo nyonso kasi motuna ya lelo euti bongo epai ya nani bolanda pe tozwa leçon. Eloko eza nango te bulu yeke nde kindoki kati na nkolo. Bandeko mbote, ngai Christian Lule Mbokolo, molandi monene ya Buluyeke. Motuna na ngai ezali boye, ndembi na français ezali nini? Bopesa ngai biyano. Merci. Ya poireau. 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 Ndembi na français babenga yango nini? Ah. Otalaka moi ya boye na moto eza chauffe faut vanda ma calme to réfléchir hein ba vitesse ya ba moi ya boye ma trop. Kombo na nga mama Georgette. Mama Georgette, est-ce que oyebi ndembi? Nayebi ndembi. Merci. Ndembi na français babenga yango nini? Ndembi. Poiron. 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 Lakisa biso na ndembi tomona ndembi. Ah, merci beaucoup. Ndembi yango wana. Oyebisa biso ndembi na français babenga yango nini? Ndembi bon babenga yango ciboule. Ciboule. Babenga ndembi ciboule. Mama Antoinette, tozotuna ndembi, oyebi yango? Ndembi oui. Ndembi na français babenga yango nini? La ciboule. La ciboule. Ndembi, oyebi yango? Ndembi oyo balambaka eh, nayebi. Na français babenga yango nini? Eh, ndembi en tout cas natanga classe nayoka yango te na baloba nayokaka oignon mais ndembi en tout cas na ba professeur na biso batangisa nga nde na tout cas nayebi te. Ça va? Olobi? Oignon, nga nayebi oignon kaka. Oyo nga nayebi mais ndrembe na français batangisaka nga te. Otangisaka na école nini? Na Pasteur Mozart. OK. Ndembi na français babenga yango nini? Ndembi na français babenga yango le giboulé. Le gibier. Le giboulé, le giboulé. Ah ouais. Le giboulé. Bourouille plus plus ne tombera jamais, ça c'est l'original, parole du maître. Ça parle plus trop. Quand on connaît, on connaît. Et quand on ne connaît pas, on apprend. Parole du jeune maître. Bino moko bomoni lokola Buluyeke plus plus original en mode 4G ekotelaki bino na bandako bokangamaki bapanzi pe bosekaki ebele kasi ndenge tomesana koyebisa bino ntango ozali koseka kobosanaka bic na papier te mpo na kokoma ozwa leçon bokanga pe bosimba yango malamu que ndembi na français babengaka yango kaka ciboule na banza bozui leçon tokomi na suka kasi tozali bongo na page rose oyo joyeux anniversaire epai ya Ariane Mayamba oyo bamesana kobenga maman sociale tika ete Nzambe azala na yo na bougie oyo bakisi lelo na bomoi na yo ndeko Ariane Mayamba maman sociale edition ekumamaki kitoko avec impact na ideologie epai ya Jules Ntumba le génie Na sima ya camera tozalaki bongo na Rita Musau epesa zuwa te, bongo na montage tozalaki bongo na Innocent Matengo elongo na Heritier Mbula Mister Drone, bango nde ba montaki ba elements ya mokolo ya lelo. Kasi botika topesa bongo ba mbote ebele epai ya Bailon Kuvesa le capitaliste Henri Come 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 Ndeko ya le grand boxeur Katembo Kuvesa, ye pe molandi monene ya magazine Kin Lartus pe lisusu ba mbote ebele epayi ya Amanda na Amelia Mayele ba bebe ya kitoko bana ya maman Sandra Nkuli ba lela pe ba lula magazine Kin Lartus kasi tobosani te ba mbote ebele epayi ya maitre Toms Matedi porte-monnaie magique tokomi na suka toloba lisusu nini kobanda boye te ko pardon po naza na bana tout travail merite bien son salaire. Mm -mm, n'importe quoi dit. Okotuna ngulu eh? Lokola ngulu alobaka na ye te. Okodunda ngo. Lobi bokozwa Rita Musau. Kobanda boye te ko na na nga na bana. Te.